Baninga, mokolo tozelaki, mokolo totunaki, mokolo tondimaki tosala congrès ya MP. Ntango ekoki, olingi koloba, ozali na baide, loba toyoka. Tozali Zaïrois, ebongi tobongisa makambo ya mboka, kasi la révolution liboso. Likambo moko tobelela na kati ya congrès, recours na authenticité, mpe tokundola ezaleli ya bakoko, bamilitante na bamilitant. Solo tolakisa tolingi révolution, boya tosangana na congrès, totikala liboke, toyokana. Basombaka révolution te, baninga na ngai. Bolingo liboso mpona révolution. Ozali na MPR, linga révolution. Mobutu Sese Seko, Nzambe azala na yo, bakoko basunga yo, ovanda libela mokonzi na kati ya Zaire. Parti abengi congrès mpo na biso nyonso Zaïroise, Zaïrois, tokokutana po toyokana makambo maleka na oyo tosala, tokotala oyo tokosala na bambula tozali kolanda ye. Soki Mobutu azali koloba, fungola matoi, yokaka, kokosanaka te ntango azali koloba. Makambo ya Zaire etali biso banso. Tosalisa Mobutu na misala kopesa biso, tosalaka yango, topengolaka te. Makasi na ye ekouta na peuple zaïrois. Nani alingi koyeba makambo MPR asali na kati ya Zaire? Tunana, botunana, kanisa, bokanisana, bengana, bobengana, lobana, bolobisana, yebisa, boyebisana makambo MPR asali. Botama, botisa, okola, ozali kaka MPR. Lataka insigne na yo na motema moko, koprofiter na yango te mpo na etc. Tosaka yango, kumisaka yango. Tolobaka badéputés totondi sika na MPR. MPR égal servi, se servi non. Lokumu ya Zaire liboso, tolingi kaka la paix. Exploitation toboy, toboy koimporter makambo. Bolingo na biso kaka na authenticité. Soki nakei mboka mosusu, mopaya tuni ngai ekolo na ngai, na lolendo na ngai, na motindo na ngai, nakoyebisa ye: ngai Zaïrois, parti na ngai MPR, mokonzi na ngai Mobutu Sese Seko.